Ubu tuzolele kota kukanda lya banlongo kansi tulombelevo entangu tunatelemesa tata Nzambi jeteki lukala bakumama benu lunavana nkembo ya nzitusu kwa Nzambi etu musola kwa seye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye ngudi setu bamama bao bakalanga bimpovile beto koma semeto tulombele ko bamama lotutela mana beto bana taluvana kyambote faki. Bika tokubikeno moko tavana ngudi zeto kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulendele kono vwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye tata Nzambi babingi bavovanga vo Nzambi kenako Nzambi kamonikangako Nzambi kalendi kala muntu ko e Nzambi kalendi munu kwa mukanda lya bandombe ko kansi wunu kiki mumbandu ya nja peto tumonokono dienga kwa tata Nzambi tsilulu za mfumo to Yesu Kristo zilungana ne mubeto tata mwanda velela tata Simoni Kimbangu tuka le 12 septembre 1887 Nzambi mpeve ya nlongo wena yetu kintwadi na telumbukia unu kayoyeleko yekakanokene nituko tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana betu bana takubana kyambote faki. Bika twakubike nomoko twavana tata Nzambi kya mbote munkumbwa se mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela Sedeto wa Nzambi to tata mwanda velela beto bana bakutukulombola bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untu adia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka wao kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo Bayuda, akene mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Lelo le 24 décembre, oyo ezali fete monene, mokolo monene mpo na biso. Bakoko bazwaki mosala, babatelaki yango makasi. Batata bazwi mosala, babatelaki yango makasi. Mama Mwilu abatelaki mosala makasi. Ye akufaka le 27 avril 59. Mpo na nini alingaki date wana? Mpo ete ayebi nzoto ya koko elingi kozonga. Tata Simon Kimbangu alingi azonga na Nkamba. Ye mama Mwilu alingaki te akuta ye bomoi, mpo ye bango moko bamonaki ete balongi na bango. Date oyo mama Mwilu akufaki akundami nanu te, kasi na kati ya Nkamba ba anges ebele na date wana mpe Mama Mwilu, Papa Kimbangu bavandi esika moko. Corps ya Mama Mwilu ezalaki na Ngombi Nsuka. Biso nionso tozalaki na Ngombi Nsuka. Na tango wana soki omoni Nkamba pembe pembe, soki omati awa omona bango okomona bango te. Mais soki ozongi na Ngombi Nsuka bango wana bamilakisi na bango. Sika tomonaki ke Mama Mwilu alongaki. Alors, le 24 decembre, mpo na biso awa na 59, Mundele ba belge basalaki enquete, ba sirete bazalaka, bamoni ke lingomba ya kimbangiste, lingomba tata Simon Kimbangu, bamonaki mabe te, banyokoli ye, basali ye pasi, kasi likambo ayelaki ya tata Nzambe. Le 24 oyo balobi lingomba ebima libanda, bokokangama lisusu te, bosala misala na bino. Bake epai ya papa Kisolokele, mikanda yango signe. Papa Kisolokele alobi ngai te. Bake epai ya papa Mfuma Longo, mikanda yango oyo. Lingomba ebimi libanda o signe. Ye alobi ngai te. Oyo akosigne aza kuna na Nkamba. Wana nde Mfuma Mbanza. Nde bakomaki awa na Nkamba, papa asignaki. Biso moko esika tovandi awa lelo. Lingomba ya nani? Ya Nkolo Yesu. Eh? Na motindo na mina ye nani? Ezali boye? Eske na kuna ba yuba Nkolo Yesu atongaki? Atongaki te. Eh? Aye kotongela wapi? Ah, nga pe nayebaka te nzoka eza boye. Na 21 papa Kimbangu alobi na mfumu, papa mfumu Mbanza, Nkolo Yesu, yo okobima te. Papa de Alungana na azalaki na age ya 5 ans. Yo okotikala libela na Nkamba, okobima te. Ba ndeko na yo bakobima mais yo okobima te. Elakisi ke makambo nionso ezalaki na mutu na ye mpo na Yeluselemi. Date ya lelo topesa yango na ba GTQ. Ba ba GTQ baza na ba programme mosusu, preparation mosusu, tolobi Kamba asali programme mpo tosalela misala. Tolandi bie tolandi te? Tomilakisa likambo tokosala lelo mpo na Yelusalemi. Partout tovanda te, tosala mosala. Lelo eza mokolo ya yenga, bisika nionso, bipai nionso totelemela likambo oyo ya ntsinsani ya mosala. Tozali kotonga Yelusalemi. Oyo nionso soki eza koya, makambo ezali. Oyo le 23 decembre toko expliquer yango mardi bien bien nini ezalaka, Mfuma Longo asalaka nini, oyo ezali que ezotungisa bato que le decembre un samedi makambo boye kokweya lobi ezalaki kobanga na kobanga na bato. Bomoni makambo bien, bomoni makambo te? Bomoni makambo te? Eleki bien, hein? Kobanga esili? Voilà. Toko expliquer yango mardi na rencontre ya ba jeunes. Quand même signe emonanaki na kunzulu, moyi ebimi, elingami bien. Ba signe oyo Nzambe alakisaka, cercle moko ya kitoko. Na Etats-Unis pe emonanaki. Ye moko Nzambe nde ayebi ntina. Signe ya mabe te kasi ya malamu, bilembo ya malamu oyo makambo Nkolo Yesu alobaka. Jean akomaki yango, Matthieu akoma yango, Luc akomaki yango, bato nyonso bakomaki na mikanda oyo ya Bible. Bilembo soki ekoki koya ya mwana moto ekomi pene. Biso moko tomibongisa. Nzambe abongisi nini mpo na biso moko? Bato balobaka, Bino bato bosambelaka, bozwaka nini? Bomonaka nini? Likambo ezali wana bayebi te, mais biso toyebi yango. Meme oyo bakufa to okufelaki na mayi, nzoto ata epanzanaki nionso, to okweyaki na nzete obukana osala nini, meme bakundi yo nzoto ebeba, mais mokolo ya suka Nkolo tango akoya, nzoto na yo ekozonga normal. Balobi ke mokili ekosamba. Est ce que mokili ekosamba? Banani bakosamba? Ah. Soki osalaka mabe, continue kosala mabe, Nkolo akoya. Soki osalaka malamu, continue kosala malamu. Akoya ko juger nde biso. Tomibongisa biso na biso. Biso babengi ba nsasila. Ba tata balobi botonga kaka Yeluselemi. Soki botongi Yeluselemi pasi na bino ekosila. Makambo eza na nzela eza koya minene. Tomibongisa. Nde yango tolobi soki tobimi libanda tosala makasi mpo na Ntsinsani le 24 decembre. Ba nzambe na biso baza kolanda biso, baza ko surveiller makambo nionso ndenge tozo sala misala. Tolemba te, tomipesa mpo na tango moke Nzambe apesi biso nde yango wana. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se Mwana Tata Mwanda velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwanda velela.